Mbote na bino nyonso, toye mpona tosenga bolimbisi nanu mpona ndenge tomati video oyo mwa retard. Tobanda kosala suite ya video oyo bato nyonso babanda kosenga biso, balingaki suite ya tata mwasi, yango wana tosaleli bino yango, yango wana namati yango sikoyo. Botala yango, bolanda yango bien. Bisous bisous, bye. Nalimbisi bino kaka, naye kosenga pardon mpo boza bana ndeko na nga, donc bolimbisa nga. Kuse na bino yango wana, oyo kitata na bino yango bozongisela mama na bino, bopesa ye. Mais basaki oyo nde nazokende nango mpo naza nango besoin. Olimbisa nga na nyonso nasali, eh? Okay. Oza bana na ngai, olimbisa ngai. Nake kaka pa ya tata mwasi na bino Stéphanie, banalala kuna. Après lobi nako botikala bien kasi. Natikali bien. Eh, Enis, osepeli na loso na mbwengi wana oyo tokoti ya kolia oyo mama alambelaki biso? Eh, ezalaki kitoko, eh? Kitoko moko na tondi ya kosakana te, eh? Eh, ata ye moko. Eh, Enis, nga nalembi na ngo, omoni libumu na ngai etondi ya kosakana te, lokola napasuka kaka. Enis, tata mwasi Judith, jour wana ntango abimaki awa na ndako wana, ndenge nakangelaki ye mai ya moto, ti lelo azongi nano te, asali mama na papa ni sino oyebi. Eh, kokamwa, eh? Eh, tata mwasi Judith, eh? Eh, ndenge namona tata mwasi ya bongo te, mabe ya ndenge moko nayebi, nakamwaka ye. Oyebi, yo moto oyebisaki nga kutuki olingaka ye, nayebisaki yo ke nabanaki deja komona ye aza mwa suspect, mais nayebisaki yo, mais obanaki ya kocomprendre nga te. Omoni makambo oyo ayi kosalela biso awa na ndako. Ok, pardon. Pardon. Nayebi kutu te oyo tosali. Aye awa na ndako mbala moko, aya kozwa oyo mabe, aya kosimba awa mabe, akende kobeta mesa na biso, soki ayeba soki eza marbre ya solo mabe, asimbasimba mabe. Eh! Ata ye moko, soki omoni ndako na ye, okokanisaki oza na lola. Ndako na ye kitoko monene koleka awa, mais kaka awa nde alingi azwa bamiroir na biso, foto oyo oyo basalela mama na papa. Aye kotuna yo soki oyebi, oyebi ane oyo basalela bango, lokola biso toyebi, tozalaki bana mikie. Bon, tolimbisa ye déjà. Aye déjà asengi pardon, tolimbisa ye kaka. Aye asengi pardon, akoti awa, asengi pardon, azongisi biso miroir na biso, azongisi biso mpe bacoussin na biso. Oyebi biloko mosusu oyo azongisi te? Basaki ya mama, bamaquillage ya mama wana oyo akendaki nango. E, ata yo moko Yanis, mpenza tata mwasi ezalaka boye. Nayebi, Rosa, nayebi. Ah! Mais toza na choix te. Aza na tata mwasi te na biso. Akei, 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 nayebi kutu te epai akei. Azwi basaki ya mama wana nyonso. Mama azongaki awa na butu jour wana, atuni biso soki biso moto tozwaki basaki na ye. Poni biso tozwa basaki na ye? Eh, nayebisi kaka ke oh, boye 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 boye. Mama asepelaki te. Oyebi mama lokola alingaki alanda ye libanda, mama asepelaki te, nga mpe nasepelaki te. Tata mwasi Judith. Akomisa te, nayebi déjà osiliki, nga mpe nasiliki. Ebakomona babiloko mosusu oyo ekotaki na sac wana, sac wana oyo mama otaki kosomba, atiaki mpe biloko na kati mpona tomona yango te. Ngai namonaki bamatiti wana misu oyo mama atiaka boyeboyeboye nyonso, adolikaki na kati, lokola azalaka deja na yango te na ndako na ye awa. Kaka mponi azosala lokola awa nde lola. Ye avandaka mpe na poto, avandaka na France. Rosa, nayebi yo déjà, nayebi ke yo osiliki, nayebi ke yo osiliki, nga mpe nasiliki, mama mpe asiliki. Eh, nayebi yango. Mais avandaka na France, Enis. Na France balipa na bango asuka ya ndenge wana. Aya awa, alingi alingi ayiba balipa na biso, balipa na biso mpe akei nango, lokola azalaka na balipa te kuna na France. Nisi yo mpe ozalaka na ndenge na yo. Oyebi, yo moto banda kosilika kutu jour wana, yo moto osilikaki, okomaki lion. Nga lesikoyo, yo moto ozokame ngai, ozoboma nde moto. Rosa, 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 na comprendre ke osiliki, na comprendre. Namonaka kote na ye ya bien, aye namonaka mpe kote na ye ya mabe. Nga mpe nasiliki, kasi yokanisi nga nasepelaki ndenge akendaki na babiloko ya mama? Eh, Nani moto akosepela? Nani akosepela? Ok, nakalme na ngai, nakalme na ngai. Toza babato. Il faut olimbisa. Nalimbisi na ngai. Nani alobiki ngai nalimbisi te? Mais banda jour wana ntango abimaki na ndako, alobaki akei soki epai ya camarade na ye Stéphanie Bakambia. Akende na ndako na ye ndenge nini? Eh, Rosa, sika olimbisi te? Sika olimbisi te? Nalobi nalimbisi na ngai. Nalimbisi na ngai. Nani azobeta na porte? Zala tokende kotala. Tokende kotala. Wana kozala na mama moto azalaka na clé, mama na papa moto bazalaka na baclé, nani azobeta? Tala, nani azobeta sikoyo? Eh, Rosa! Ndenge nini? Boni. Oza bien? Ça va, boza bien? Oza bien? Oza bien? Mama bien, oza bien. Oh, mama na papa akendaki mosala. Boza bino moko? Toza bien moko na ndako. Ah, mais boza bien? Ye toza bien na biso, toza bien. Toza bino moko. Ye toza bien. D'abord, koya sikoyo te. Ye bokoya sikoyo te. Eh, boa ba mayele, eh? Mayele kotika na ndako. Botikala bino moko, boza pe, eh, botiki ndako pe propre. Bovanda na bino. Eh, ba mayele, bana malamu. Ah, merci. Oh. Ba mama baoya terme. Bakoya na butu basilisaka na Bake misala. Eh, bakei mosala. Ah, ok. Yo kombola nani? Yo kombola nani? Boni. Oloba lingala te? Gana bakilingala mpenza kitoko. Eh, bon anglais. Anglais mpenza kitoko. Ok, kasi kombola nani? Kombo na ngai eza Eunice. Kombo kitoko napesaki wango. Mama na ngai. Bongo yo kombo nani? Rosa. Ah, yo nde Rosa? Ah, ok. Oh, ma chérie, tayebisi bakombo na ngai. Ayebisenga na bosanaki. Oh, ya nga Rosa. Ma chérie, nayaka sac na yo. Nayaka sac na yo. Sali na ngani, esali. Nayaka. Abialinga saki na yo. Soki ya mama na bino aza basaki kuna ebele ebele ka oyo moke oyo kolanda. Mpona ozoloba bongo mpona azwaki basaki ya mama na bino obiani. Ah, mwana. Bino bazalaka boye. Bato balinga kotunisa mingi, eh? Kasi tata mwasi te. Naolinga Tata mwasi bongo. omoni lokola naselaki bango pardon, naolinga kokipe bango mingi te po Baza bana. baza bana Judith. kaka Baza bana. basaki. Mm. Bana, saki eza bien, eh? Boza na eloko ya komela awa te. Ye toza na eloko komela, nikomela nini? Hein? Nyonso te ezali awa opesi biso. Nga mai. Soki to- Mai. Mai. Ok, nikomela mai. Ah, ok. Napesa Napesa ata jus. Pesa pe mai. Mpe mai, ok. Nisa. Kende okende kozwela nga mai. Okay. Bana mabe nayebi bana bana ndeko na nga. Yo pe. Sandrine Bana bayambi yo malamu ndenge wana na porte. Wana baza hypocrite lokola Te, mwana. ah, tika makambo oyo. Eza makambo ya kala te, mama. Ozo comprendre te Sandrine. Te. Omoni bana ozomona yo moko omoni ndenge atuni kaka saki. Po amonaki jour wana. Na, je dis tika biloko oyo, tala, Kaka oa saki. camarade na Mwana ngai. moko mabe. Non, oa camarade na ngai. Nana etude mona vie, eh. Kolinga kozala boye te na bana ndeko na yo. Wa lelo oyo, bana na yo bakobenga papa na bango. Papa kolutu te. Yo oyebi ke ndeko na nga akipaka bana na nga te. Sikoyo akipa bango te pwani. Sikoyo il faut ofandisa ndeko na yo otuna pourquoi akipa bana na yo te. Ah, okipe ndenge nini? Sandrine C'est que azwaka caractère na yo, makambo je dis pas modèle na moni ozosala bana ndeko na yo awa te. Apekisi na sens nini? Toza na poto. Non, je dis tika biloko oyo. Toza na poto. Sandrine, Stéphanie, soki apekisa Sandrine ye, azonga je dis camarade, yokanga naza ozokanisa nga na camarade koloba na makambo yo. mabe. Na Mpona koloba Sandrine, makambo soki mabe te. aza Wa tata mwasi, wa lokola papa na bango. Ata ozala na problème na papa na bango na mama na bango, bango baa bana, so bango lokola bana na yo. Tata mwasi azala boye te, yo eza makambo ya kala te, ye Judith. Omoni, yo ozokotela Sandrine. Sandrine asalaka, toza na poto, Sandrine asalaka soki miroir ozwaki, eh, biloko ya Judith, eh, Sandrine omemi. Toza na poto, Judith asalaka. Oyebi soki okuti na chambre ya Sandrine, oyebi biloko Judith aza ake mosala, eh, Sandrine ake mosala. asalaka Mobali te. Sandrine asalaka te. Tika biloko. Akosaka asalaka te ta mwana moko Judith, ota Afrique? akendaka Zala na tuna, otaki azalaka na Afrique? mibali nde mosusu. Oyo eza biloko ya bato ya Afrique, osanga soni. Nazo biso makambo ya solo. Oui, ti, osanga soni, nani Azalaka mibali nde Tala, mosusu nga soki na- abimi akosaki mosala ndeko na ngai nde amonaka te areglaka ye. ndeko na ngai nakoloba no yo mabe te. Osala biloko osala wana. Nazoyebisa yo mwana mwasi wana aza mwana Oyo mwasi osala mabe. bana oyo ekozongela bana Aza na yo. mwasi mabe, mwasi Te, mabe tika nazoyebisa biloko mwana akoti kolinga Sandrine te. Tani abebisi bana mwana oyo kaka bo Abebisi bana na nini? Eh, longwa. Saki no kitoko. Ah, mwana moke bo akosala na saki nini? Si azotuna saki wana po ayebiki na me basaki ya mama na Judith, bango. bongo mwana Mwana oyo moko te, bana mabe. lelo oyo, bana lelo oyo bakoma omona mpe amoni mpe sapato no aluli yango. Mabe eza wapi? Yo kutu oyebi ke Sandrine alingaka yo te. Mabe kaka. Yo oyebi ke Sandrine alingaka yo te. Alingaka te na sens nini asala ye. Eh. Mwasi aza mwa mwasi mabe. Mokolo oyaki awa atongaki tongaki abi Stéphanie wana camarade nona mo mokutu baya moko na yaka bo tozalaka libanda wana. Nazo koyebisa yo atonga yo mabe alobi asepelaka na yo te. Yo omonaka neti omilakisaka soki ndenge nini alingaka esprit na yo na ye etutaka te amonaka lokola oza na misala mabe. Nazoyebisa yo. Atonga yo kuta alobi ke mwana mwasi namonaki lokola aza na misala mabe namonaki kabo asalaka bafiere amona neti ye la plus belle awa atonga yo ngai nabi camarade nanga azalaka camarade nanga asambela makasi nazoyebisa yo alingaki ata moke te alobi keno oza na misala mabe te na bamai ebala na ngai mai na verre boye yo osali nini yo omela nini ye azomela mai na ye ya kitoko ya makasi bango nyonso mibale bazwi biso bazwi biso bana malamu bazwi biso sandine soki ezali biso te bana na balinga bo bongo sandine na mabe sandine bandeko na ye mosusu babota bana bango mabe baza loka bana biso Judith yo omona bango azwi biso ata kutu yango atonga ngai ata kutu atonga ngai ata kutu atonga ngai sandi nalingaka yo te tala bino bokende nanu kuna nazobenga bino bosala eloko moko te kosala awa nini awa kaka mikolo bavandi bino mpe bovandi place wana babama bino tata bino baedikaki bino te tata ya grand frère nanga kuta edikaka bien mama na bino kaka caractère bozwi ya mama na bino bayisa bino so bamikolo bavandi place na bino mpe bosi kaka bana tinda bango na ndenge malembe bakende soki bakei wapi oke no kuna nabenga bino obenga yo yaka no yaka pianga ata biso Bala malamu. Tozosolola nanu eh? Ata mwasi abenga bino nsima ya Rosa. Tozosolola. Oloba makambo mabe te, nazoloba kaka nde mama bino azalaka po ye azo comprendre te. Zoyebisa ye. Mokolo nazoyebisa mambo solo te. Tolingaki tobebana na ye mabe na na bisandrine na ndeko na moni ona bakambi aza lokola ndeko na ngai azalaka su moninga ta koma lokola ndeko koloba bongo te na silika abe alingaka yo te alingaka yo te omimonaka ondire yo oza danse omilakisaka trop ondire yo oza la plus belle abe amona lokola oza misala mabe Eh, ayebisi nga kutu ayebisi nga soki oye na ndako ngo ndenge wana soki aye kokuta omona sani ndenge akosala abi namemaka te so oza na mission mabe ozoloba na nga eza vrai esomamba solo te nalingaka moko na te soki aye awa mona tela pembe na ye wana nakotela ye ngambo nakotele vraiment alingaka yo te te seke oza na raison camarade nango oza na alingaka yo ata moke te azoloba na nga mpe kino eh, mbala nsima soki oye awa komema lisusu camarade no wana te sani nazofinga nga na miso ya ndeko na nga hmm, camarade wana te bino mibale na ye boza bandumba oyaka mpe akoseli mobali na ngai nayebi biso te vanda vanda mwasi mabe sandini alingaka biso sandi na mwasi mabe nazoyebi biso bana na yo ozokotela te nga bana na bamoni ngai tata mwasi na bango boye nake kosukola rosa ake kokangela nga mai ya moto nakota na boye mai buyu mai malili nazoyebiso bana mabe Hmm? nakolala na chambre bo na butu wana nalalaki wana rosa na mai mama na bango atindi bango hmm? apesi bango mai baye place nalalaki mpo basopeli ngai ah? mai ya malili mama basopeli nga na ntongo nalamuka boye mama na bango azwi nazoyebisa yo mama na bango nde azotinda bango na ntongo nalamuka boye sandrine ayebisi bana na ye bazwi babiloko na dejeunaki te ntina yaki wana bakangi bamapa biloko nyonso sandrine abombaki ekota na kati ya chambre chasa mapa wana omonaki nde nayaki nango jour wana na ndako na si nasombaki yango na nzela nazolia nzela nzela mapa ngai moko nasombaki sandrine akangi biloko nyonso obaki kuta mapa na ndako ndeko na yo lokuta wana akutaki mosusu me oyo nayaki nango na wana ezalaki mosusu nasombaki me sandi nakangaki biloko nyonso oyebi ke sandi nayebaki na koya ayebaki na koya jour na oya sandi nalambi te nalali nzala naliaki te mwasi mabe namoni te bana bakosa boye te mama bango na papa bango baedike bango mabe ozokotela ye mingi namoni. Mais tout ça sikoyo boni tolimbisa kaka. Sikoyo bazaka bana. Eloko tosala awa eza boye. Nga mpe nga mpe bapesi nga deja kanda donc nde eza na changement de fréquence natala sikopo wani omosani nayebiso likambo. Ok, bana yoka otala ozo ozo ça va, hein? Yeah. Omosani. Sikoyo okomi. Nakomi ko oyi koza na raison, hein? Nayebisaki yo, nazalaka toujours na raison. Omoni bana oyo, esi nabongisela ye bango eloko oyo, po eloko nasi nabebisaki yango. Yani? Eza biscuit. Nasi nabebisaki yango, yango namemeli bango na kopesa bango. Kolinga. Baolinga. Oyebiki bana, bana poto mpe bazala so opesi bango. Kobanga te, baolinga. Na kopesa bango yango, ntango bakolia, bana wana eko bakobeba, bakobeba, bakokoma motu likolo likolo, bakokoma impoli, babanga so baparent na bango te. Biloko nyonso ta ndako bano babanda obebisa yango mpona sante. Naza kosombisaka ndeko na nga biloko, nazosepela nango te. Sikoyo bana wana nga na koutiliser bango mpo babebisa bomengo nyonso eza na ndako, po sinon ndako bana na nga bazosouffrir. Ndeko na ngai alingi kosunga bana na ngai te. Oyo bakokunda ye, azosunga kaka bana na ye. Bana na ye kaka bakozala bato oyo bakodétruire ndako na ye. Biloko nyonso babanda obebisa yango, mbongo soki ekoti, bano babanda odepense mbongo na bano, mbongo yango ekende kaka nini. Mbango avant mama na bango, papa bango baya te. Oza na raison, Rosa. Rosa. Majidit. Boya, boya chéri, boya na Enisi awa, boya. Tati nazelaki bino mwa eloko, nabosani kopesa bino te. Yaka, yaka. Oyebi ke jour wana naya kosenga bino pardon, bolimbisaki ngai. Jour nasengai bino pardon wana, bolimbisaki ngai. Moni makambo nyonso ezalaka, naza kaka tata mwasi, hein? Nasali nini? Naza ndeko tata na bino, bochange ngai te. Eza kaka ye mona alobaka mingi, bolimbisaka me nalingaka bino mingi. Somona la preuve aneki namemelaki bino biscuit, nasombaki biscuit. Biscuit oyo tolingaka wana, oyo oyebi. Naliaki deja ndambo. Sikoyo nabosani na bi bana na nga balingaka, nazwi mwa. Tata mwasi alingaka bino mingi. Oyo toyebisa mama te, mama yebisaki biso. Te, te, boyebisa mama te. Boyebisa mama te, oyo ezaka entre biso. Mwana mayele, oza mwana mayele vraiment. Koyebisa mama te. Toliaka kango ebele lelo na ntongo, mama silika kaka, eza bien te mpona santé. Mwana mayele, koyebisa mama te, boyebisa tata te. Donc zwa. Yango nyonso osilisa. Bolia nyonso, bosilisa. Elenge oyo oyoki ngo teke eza différent na kobolia na ntongo. Esali mutu pasi. Lia. Asuka koleka oyo mama biso. Ozolia mingi, ozolia mingi te. Oyi mosusu, mosusu eza. Wana kaka nde etikalaki. Olia. Bana malamu. Bana malamu, surtout Enisi, mwasi kitoko vraiment, na kolata super wax. Ye neti alanda mama na bango, eh Judith alanda mama na bango makasi. Alanda mama na bango, mwasi kitoko vraiment. Sisi. Olia. Bangi mosusu, mais esili, ezali kaka moko moko. Moko moko. Esili, etikali kaka oyo. Mais na paquet moko eyakaka ata 20. Nde mpo naliaki te, nazalaki na nzala, nzela nzela. Bobamboli biso kaka liquide moke boye, ata bokombela biso. Kasi tata mwasi alobi ke no, bana ndeko na nga baza kuna, balingaka biscuit, amemela bino ndambo. Motema pasi. Osala motema pasi. Motema pasi. Seki ezosala motema bien. Pasi ya mabe to ya nini? Mpona nde biscuit esili. Te, wana seki ezosala bien. Eza bien mpona santé. Nazokake Motema moto. Motema moto, mais eza nanu lokola nalingi nabakisa, nanu nabakisa. Obakisa. Epeli, asilisa. Mais eza kitoko, hein? Nayebi te, ngai nabali kaka motema moko. Nga. Bokemela mai, bokemela mai. Te basilisa ngo. Yo ozolia te, Eunice? Ozolia malembe ntango ndeko na asilisi. Mai ndambo po ekita bien. Ntango ndeko na asilisi. Ye aliaka bien. Yo oza kolia biscuit wana te? Eza biscuit moko kitoko. Rosa, bobosana te, boyisa mama na bino te, na papa na bino. Basepeli nango makasi. Meka te, komeka te, mpo mama na bino lokola azalaka bacomplication, akoya koloba o bana basi baliaki deja, opesi bango biloko apeti bozala. Osilisi yango, en tout cas boye nde bien. Sikoyo boza bien, boza bien. Eza 7. Bayoka bien te ndenge nini? Naleki kutu. Bayokaka bien. Nzambe kutu asala mo te oyo sentiment oyo ekoti nga. Ah bon? Bakambia makambo ebaluki ye. Mama, bokende bopema na chambre. Nazobenga bino. Bokende. Boyebisa mama te. Mama kutu soki ayoki yango akoyebisa nga na sange biscuit, nga na sange sentiment oyo. Ta makambo. Etikanga na kati ya ngai. Jamais okosanza. Nakosange yango te. Nasange yango mpo nini? Pardon, balimbwa. Asukali oyo eza na kati nango, nasange yango mpo nini? Judith, nayesaki Sandrine, nalakisa ye. Nayesaki Sandrine, nakolakisa Sandrine. Ndenge eza bo nano ntango bakomi kaka neti oki ojibi. Yo oyebaka te, oyebaka te. Eloko jidis oyebi nabangi yo, camarade nanga, nabangi yo momoi. Oza na calme, oza na calme, oza na ngai. Moi bano nde baza awa ba déjà domine, ba déjà domine. Sikoyo bakomosekaseka, bakomi gentil. Namemi tonga, nazwi relève ya ndako ti mpo baparent na ye, tata ne na mama na ye, na bano komande bango na nzela bano. Sandrine sakata wana sala bango après. Nayo kozela, kobanga te, bakokufa na bango te, bazala kaka wana. Me ngai bakufa te, bango te, bana ndeko na ngai te, bakufa te. Me ngai nakoutilize bango kaka na sens ke nyonso tuna ndoloba fo badétruire vie ya mama na bango na ya tata na bango, po ngai yanga ndeko akipaka bana na nga te. Nde nalobaka. Sandrine, mwana mwasi wana afunganga, atonga ngai mpona nini? Yango nanga na kosala na balokomande baparent na ye, yaya na nga lokwa alingaka kopianga mbongo te, alingaka kosoutenir bana na nga te oyo baza bana kasi na ye. Makambo osali oyo, match baluki. Boyebinga te, Sandrine akoyoka eloko. Mwana mwasi oyo, moi bana na bana baosala Sandrine boye. Sandrine abaki na olakisa, Sandrine nabai na Sandrine olakisi jour wana. Sandrine atumbi soso, alianga, bombelinga te. Toyaki ekoki, kasi tokende, heure eleki. Totala mosusu tosala mpo oyebiki tosala makambo ebele osala. Tokende. Mission na ngai se ekoki, plaisir na ngai. Bana ngo mpe bakomi kosekaseka. Nanu te, oyo eza ebandeli. Bamona makambo na bosandini. Rosa, Eunice. Nakozongisa biloko wana, nasala nde sembla mpona zwa bango, nakozongisa ngo mpona baki so naki nango bongo. Biso tokomokende te. Bokende oya mokolo mosusu po toya kotala bino. Tokomokende te, kotala bino. Bosana te, biso moteke bolaki biso. Biscuit lisusu, please. Kolia kala te. Esengo emainga. Tata mwasi. Mama botashidi te. Tata mwasi nde ya batata mwasi. Boya, boya, otika biso na porte. bino oyo eh, alinga bino mingi. Vraiment. Donc alingaka bino mingi nde boomona ye wana. Alingaka biso mingi. Ah, Oza kutu tata mwasi na biso te, oza mama na biso pe. Akomi mama na bino. Tata mwasi. Omoni ye, yoka, yoka eh. Omoni ye, ye il faut bolinge makasi. Eh, tokende. Ah, tata mwasi kamata na yo bizu mwa. Biscuit. Biscuit ya esengo. Biscuit. Allez, otikala bien ozala te toyaki awa te tolekaki awa te oye mpe discute. Biscuit. Ok. Ok. Bon. Bye. Bye. Bana na biso bandeko. Bye. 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 Bye bye. Bye. Mwa, mwa. Bokamata bizu mwa. Mwa. Biso tokende na biso kolala, eh. Na biscuit ya esengo tolala na esengo mpenza ye. Pongi miso ezokangama nga. Tokende kolala ko. Biscuit. Biso wana asukaka na te. Biscuit. Biscuit. Makambo nayebisaki bino wana bozosala ngo bien. D'accord.